Et Dalinga Wabino, la grande Karine Bachoko, l'émission Nabiso Otokuta raconte toujours l'amour du prochain. Si j'ai allé là, Ezali, tout ça, l'isana. Le but de l'émission Nabiso Ezali, tout ce monde a conseil. Comme toujours, dans la communauté, dans la famille, vous allez conseiller pour tout ce monde tous les jours. Dans le conseil pour permettre à Biso de gagner les bosses. La fois passée, tout ce là qui sur Tolingana. La raison qui s'est manqué pour tous se rappeler mon cœur. Si je n'ai pas la fois passée, elle a qui Tolingana na kati la famille, la société. Là tout le bas qui bolingo est na kati na famille, na ba société, na société plutôt. Tu es bandenge ni kovana na kati na famille, tu es bandenge ni pe kovana na kati na société. Alors les lots tu allez kosolo la pona to salisana. Bandeko, to salisana ndenge ni. Comme toujours, tu rebandes toujours dans la famille. Pour la famille, est la base. Là, avant de bimana libana, tu rebandes dans la famille. Là, tu rebandes kosali sana na kati na famille. Et li ko lobani. Ceux qui ont na bande konayo, comme tu le dis, qui la fois passée, papa, maman, après bana na bande konabiso, ba yaya na biso, ba leki na biso, comme toujours, tu ba kosali sana. Tous les cas que ndeko moko azala na pasi poto sunga ye. Soki nzambe apambolio na kati na libota esengeli kosunga bandeko na yo sans oublier bana na biso to mibali to basi na biso. Soki totie na société tokosunga na ndenge nini. Namonaka mingi tosunga na mingi soki muto akufi. Ezali mabe te bandi kosunga na soki ndeko akufi. Mais dès que tu lobaka, nous te sommes koufi à ko senga merci te. To senga ka merci là tous na bon moi. Elingi ko loba to sunga bande ko na biso l'air baza na bon moi. To sila tika ndeko akoma na pasi, akoma na situation moko très délicat pour to sunga ye. To salisa ye. Et bon to salisa ndeko wana l'air azali na bon moi. Tam suso ozi musala to sunga ndenge ni. To mona tam suso ozi musala bazoluka batonisala na société wana mais oboyi kopesa bandeko na yo passe wana parce que lobi te biso bazaiwa tobebisaka makambo mais yo mpe bazwaki yo wana esika wana oza mpe zaiwa te mais bazwaki yo bebisi te yo bebisi te mpona nika osokanisi ke moninga mpe akoka kobebisa yango tosungana vraiment tosalisa na l'air toza na bomoi ta mosu mpe kosalisa eza na ndenge ebele. Les moninga aza na vie olingi kosunga ete olingi kosalisa ete ozozela l'air ekoki akomi kobela ozoya pe na yo te tokoma kozela ka l'air ya matanga po toya kobi atolanda bato na l'air ya pasi oui bible na tole tozala na ba oyo baza na pasi ya solo mais l'air azaki na bomoi osalaki nini mpona ye l'air azalaki na besoin ya aide na yo ya lisungi na yo ya lisalisi na yo osalaki eloko moko te ntango osalaka mpe kosenga yo mwa lisalisi osunga ye na eloko moko boye opesaka ye te osalisaka ye te nozeli l'air akufi oye kosalisa ye mpo na nga na omona nayebi te bandeko mpo émission na biso yali mpo tosungana na baconseil tozali kosala émission oyo bandeko ezali te ke po to condamné mais ezali po tosungana na kati na baconseil na baconseil tozali kosungana toyeba ndenge nini kovanda na famille na biso kovanda na kati na société ezali vraiment important toyeba kosungana kaka te na ntango ya pasi mais na ntango ya bisengo lea ndeko azali na bonne santé eke azali na besoin ya lisungi soki ozali na moyen oyo okoki kopambola ye mpe pambola ye mpo yo mpe bapamboli yo tamosu na mosala tamosu na eloko moko boye yo mpe pambola baninga ezali te le bapamboli yo bloke lipamboli wana olingi te kende pa bato mosusu mais tozokaka kaka tolinga communauté na biso mais na communauté na biso bolingo toujours ezozala te soki totali titre ya émission na biso ezali l'amour du prochain émission na biso ya la fois passée ezalaki tolingana lelo ezali tosalisana nyonso to ezokende kaka na eloko moko na bolingo lelo tosalisana nyonso to eza englobe na kati ya l'amour du prochain po leo ndeko aza na kati na pasi
tokoki kosalisa ye oui mais l'air aza na vie aza en bonne santé tosunga ye soki aza na besoin ya mosala eke nzambe apamboli oza esika osalaka e bazoluka bato ya mosala en tout cas propose ndeko na yo ntango mosusu ndeko moko aza na eloko moko ayebi te aza na besoin basunga ye soki yo oyebi sunga ye salisa ye na eloko wana ayeba kokanga te ke nga nayebi na nga na olakisanga nga bango te bandimaka na bango te soki olobi ndenge wana okosalisaka na yo mutu te okosalisaka na yo mutu moko te parce que kozela te opesa mutu mpo kaka mutu wana andima yo yosalisa parce que oza na besoin parce que il faut tosalisa bandeko na biso parce que il faut tosalisa baninga na biso alors tokosenga tozali kosenga toujours na biso nyonso ezala y compris ngai na bino bandeko na nga bozolanda ngai sikoyo tosalisana vraiment tosalisana et puis na kati ya lisalisana tobakisa mpe lisusu bolingo toujours ezali important na kati na libota na kati na société ndenge tozovanda tozala na kati na lisa tozala na lisalisi tozala pe na lisungi moko bo tozali kosungana tozala teke ndeko akufi biso wana totondi ebele na matanga toye kopesa ye dernier hommage est-ce que ndeko wana akufi azali komona ayebi nani aye te ayebi te mais l'air aza na bomoi soki osungi l'air wana akosenga o merci mais soki akufi ata boye toye ebele ata tosali nyonso akosengaka jamais biso merci mpo ayebi lisusu eloko moko te bandeko tosalisa bandeko na biso l'air baza na bomoi tosalisa bandeko na biso l'air baza na besoin ya lisalisi tosalisa bandeko na biso l'air bazolinga bazosenga biso tosalisa bango tosalisa soki nzambe apamboli yo na eloko moko boye kokanga yango te soki moyen ezali mpo salisa bato salisa kotala teke nakosalisa ye te parce que ye boye nakosalisa te parce que biso bakongolais tondimaka bato te soki totali ndenge wana nayebi te soki tokosalisaka lisusu vraiment bandeko na ngai lisalisi lisungi ezali très important na biso bandeko mpo tosalisanaka tous les jours tozala na bolingo na kati na biso tozala na lisalisi toyeba eloko nini ezali bolingo eloko nini ezali tosalisana na famille na biso soki nzambe apamboli yo yeba kosalisa bandeko na yo papa oyo aboti yo mama oyo aboti yo baninga okutani na bango salisa bango kozela te tozelaka kaka te moto akufi biso wana totelemi intel akufi biso wana matanga bakokunda jour boye olingi osengi même nzela na mosala ozangisa mosala mpo kende enterrement wana mais le motu wana azalaki en vie asengaka ta mosu lisungi moko boye asengaka ta mosu aide moko boye oboyaka kosalisa ye ta mosu mpe motu wana lere azala na vivant na ye olingaka kolobisa ye te mais lere akufi yo oye na matanga na ye yo oye sikoyo oye na matanga na ye est ce que ozosunga tozosalisa tolingana le toza na bomoi tosalisa na le toza na bomoi ezali important bandeko na nga po te so totali na communauté na biso na mokili oyo tovandi bolingo ebandi kosila en tout cas bolingo eza kosila tokomi komona toza so na bolingo te tokomi ozelaka baoccasion moko se présenter po te tokutana tokomi ozelaka baoccasion matanga tokutani mpo na mitimi na mituna so tozotia soki toye matanga ezali lisungi oui ezali lisungi kolanda moninga na ntango apasi ozosunga mais oyo akufi yo ozalaki ndenge nini na ye osungaka ye lere asengaka yo osunga ye otalaka ye lere asengaka otala ye vraiment tozongisa mayele na biso nsima totala ndenge tozali kotambola totala ndenge tozali kovanda mpo ezali malamu mingi tozala na amour du prochain pour titre émission na biso ezali amour du prochain so tozali kosala émission oyo po tozongisa bolingo wana oyo ezangaki bolingo wana oyo tosili kobungisa na mitema na biso yango tozali kosenga na bino bandeko na ngai nalobi te ngai nazali malamu koleka bato mais naye epai na bino po te tosungana na kati na baconseil tosungana toyeba eloko nini tosala eloko nini tosala te eloko nini ya mabe tolongola na kati na biso oyo nini ya malamu tolona na kati na biso lisungi na biso d'abord tobandi yango na kati na famille na biso po te bafamille na biso ezali base na biso famille na biso ezali nyonso to na biso bandi na papa na maman
toke na bana na biso et puis toke na bandeko na biso na bandisima na société na baninga na biso toza na bango et kozala penza malamu bandeko na ngai pote lisungi nyonso to ezali malamu tosungaka baninga financièrement, matériellement, physiquement, moralement, spirituellement. Et c'est vraiment important. Bandeko, to tia yango vraiment na mitema na biso. To bota vraiment bolingo wana ya kusunga, ya kosalisa bandeko, ya kozala na bandeko. To zilaka kaka te likambo ekweya poto ya kosunga. To avant likambo ya to banda dia ko éviter ngo to tolisa bolingo na mitema na biso, to sungaka, to zalaka na bolingo wana ya kosalisa bandeko totalaka te totalaka te tozolinga kosunga mutu mpo na intérêt moko boye non totalake tozosunga mutu moninga ndeko na amour parce que nalingi nasunga ye parce que aza na besoin ya lisungi nazala wana pembeni na ye mpo te nasunga ye et non ozosunga mpo te bato bamona yo ozosunga bato bamona yo yosalisaka bato bamona yo yoza boye non tosunga baninga na biso vraiment na bolingo eza vraiment malamu mingi pona biso toyeba eloko nini ezali bolingo eloko nini esengeli tozala nango na mitema na biso bandeko na ngai soki totie bolingo tokokende liboso soki totie lisungi omoni ata mboka na biso toujours tozali kozongela mboka na biso soki bolingo ezali soki lisungi ezali tokokende mosika bandeko na ngai po te bolingo lisungi ezali important na bavi na biso bandeko na ngai tout on ça vraiment bolingo tout on ça vraiment bolingo wana poto toza na bolingo ko sunga bandeko na biso ya ko salisa ka baninga na biso ya ko salisa ka ba famille na biso mibali na biso basi na biso to mona kaka te ngai mais to mona pe bandeko mususu o bazali na pembeni na biso to ya toza na bolingo wana ya ko salisa ya bolingo wana ya ko zala na baninga bandeko nanga soki toza nango na kanisa na mboka na biso ko kende liboso parce que soki bolingwani ezali te ata ndenge nini ozomaka nga batienga na esika wana nawela na poste nanga nawela na makambo nanga le reste après mais soki oza na bolingo oza mpe na motema ya kosalisa donc okotala teke namona nanu ngai na ngai na bonga nsima bamisusu okosala yo mpona yo makaka te okosala mpona bato nyonso yango so tozongi lisu na nsima le tozali koloba amour wana et d'abord na famille pour ce que famille parce que famille ezali base ya makambo nyonso tout ce qui est pas inde na lobaki la fois passée ce qui va parents na yo balakisa yo bolingo ata otamboli ndenge nini ozala aka na bolingo à moins que ozala mbuma moko déjà mabe ya kopola mais ce que ozali pe mutu oyo auti na famille moko esika bolingo ezali partout otambolaka ato sali ndenge nini ato otamboli mabe okozongaka toujours si moko tala obite il faut na tambola boete po esika nga na uta base na ngai ezalaki bongo te base na nga balakisanga boye te base na nga balakisanga bolingo base na nga balingaki nga na tambola boye te nga lelo nakoki kotambola boye te alors tozongisa bolingo wana totonisa lisusu mayele na biso totia yango na kimia toyeba ke esika tozali kokende oyo nini tozali kosala ezali nde tozali lelo na mboka bapaya nde tovandi na mboka bapaya lelo basungaka mpe biso toza na baaide baaide wana tokobenga yango lisungi te tokobenga yango pourquoi biso tolingi kosunga te pourquoi biso tolingi kosalisa bandeko na biso te bandeko tosalisana vraiment ezali important na vie na biso tosalisana tozana bolingo wana penza oyo ezalaka vraiment ke tele na osesa mutu na osesa mpona ngai te mais na osesa parce que naza na bolingo ya kosalisa bato parce que nalingi kosalisa bato yango naza kosalisa eza te parce que nazali kosalisa bato mpo bato bamona nga ke ngai nasalisaka mpo bato bamona nga ngai nalandaka bato na matanga mpo bato bamona nga ngai nazalaka boye non kosalisa lero ozosalisa ozosunga mutu ozozela retour te ozosunga mutu parce que olingi osunga mutu wana aza na badifficulté olingi osunga mutu wana parce que esika azali eza malamu to olingi obimisa na esika wana akende na niveau mosusu to estambola azotambola eza malamu te na conseiller na eloko wana atambola bongo te po ezomeme na bunga le tozoba tosalisana eza kaka te financière eza kaka te nini ezali spirituellement physiquement moralement tozo kosalisana nyonso to wana donc le tozoba kosalisa nyonso to wana ezokoanglobe yango ke tosalisana
na physique, matériel, moral, spirituel. Et ça quand tu sali sana ne loko moko boy non non. Tu sali sana nyonso. Tu senga tu loba to sali sana na plan nyonso tu sali sana. Tu za na bolingo, tu za la bomoko. Po te bolingo na le to biso to za na ngo lelo. Et ça est important pour na lobby na biso. Bolingo vraiment eleka. Bolingo vraiment eleka. Pour ceux qui bolingo ezali na kati na mitema na biso. Au moins n'a pas cité à Kosali Sabato. Au moins n'a Kosunga Bato, ils allaient le normal, naturel. Et Bako Senga Koutu Yote. Bako obligé même pas yo salisa mutubu. Mais là, yo moko au moins n'a pas qui ndeko wana tana besoin ya eloko moko ya lisungi moko bo. Na ndenge na motema na yo penza yo moko au moins na kina ndenge na nga vraiment nyakoki kondimate ki ndeko na ngai moko boy azala na pasi il faut ngana sungai. Na salisa na pasi wana zali nazala na ye lera za kubela nazala na ye lera za na besoin ya lisungi azana besoin ya musala et que pas na biso baza ko luka batu basala et pas na biso baza ko luka boy loko boy eta musungu tel moninga na commerce moko azolinga sala mais azo bandingi na bandate yo yebi ndeko sungai salisa ye lakisa ndenge ya kokiko sala pour ça ça te pour lobby il faut zongi selanga oyo ngana pesa ki to o ngana la kisaki yo salisa na bolingo kaka ya ndeko nanga ayeba musala to mboka na biso nyos to bane ko sala kaka mboka na biso kene liboso yango to sengi bande to zala na bolingo to zala na lisungi to tala kaka teke na zo salisa ndeko po ndeko wana lobi azal asalisa ngena iloko moko to zo salisa te kaka po ndeko wana lobi fo azongiselanga oyo ngana la kisaki soki azongiseli ngai te akomi enemi nanga soki azongiseli ngai te akomi mutu mabe non totala wana te tosalisa kaka po bolingo eleki nyonso yango tosengi na biso nyonso tozala na kati na bolingo na kati na tosalisana na ba conseil na makambo ebele o esengeli ko tokoki kosala tokoki kosunga en tout cas tozanga te kwa ya kosunga baninga tozanga te ya kosalisa l'air esengeli ke il faut salisa ndeko tozila tika ndeko wana koma malade to ndeko wana kufa nde tobandi kosalisa ye biso ko tozela te na ntango ya malade tozela ka mutu akufi nde to se présenter la maladie to mona na biso te tolinga na biso ba kosalisa na ntango ya malade te biso tolingaka mingi kosalisa na l'air mutu akufi ba moni présence te ayaki matanga mais to pandango vraiment na source l'air elingi koloba l'air mutu aza na bonne santé azotambola malamu azolia malamu aza bien azokende yo salisa ye l'air asengi aide l'air azana besoin ki basunga ye yo zala wana soki oyebe loko wana soki esika wana yo koki kosunga ye sala oyo koki kosala tozila te ke ou bien akoma ka malade ou bien akufa ngana na matanga ata to kongoli mbongo ata to simba cercle ya ndengeni ata to sala loko ndeni mutona ko singa ko jamais merci akozala ka jamais reconnaissant na obosel na matanga na ye mais soki osungi l'air azana bomoy opesa ke musala grâce à un tel lelo ngana zali kosala grâce à un tel lelo ngana zali boui au monike azali reconnaissant ata lobi na yote et pas mususu akondima ke soki nazali boui ezali grâce à un tel soki nazosala soki na yebile ko sala lelo ko ezali grâce à un tel yo kozila kaka te aye pa ina yo po yo lingi o salisa mutu po ay fa zonge pa na yo ay ko senga yo merci mais yo sala ngo pona yete mo sala ngo parce que il faut salisa bandeko po biso nyonso tokende liboso biso toyeba makambo toyeba autant sunga loko na yeba kite mais yo lakisinga à partir ya kolakisanga ngape na yebi yango na yebi ndenge ya kosala loko wana ata na lobi na yo te mais pas bato musina ndo komisa na bando loba bolamu na yo eza déjà kosenga yo merci bato ba yebi yo bakozonga pe pa no baba oh un tel la grande Karine ayesaki biso boye ke eloko soka zo kosalisa yebi yango les ali grâce na yo ezali déjà reconnaissance moko nazali yango vis-à-vis na yo donc esengeli kaka te ke tozila kaka ke le na kosalisa bato te po basali bandimaka bato te ta musi yo pe basalisaka yo po ndimaka te yo po zongaka te kosenga merci ozomona ta musi yo po basalisa ko na eloko moko kosenga no pe merci te mais moto na pa bosana na ye akipa na ye te mais asalisaki yo parce que amonaki ke ozalaki dans le besoin ayaki epai na yo asungaki yo donc tozilaka te kaka ke
na kosalisa mutu te parce que soki nasalisi mutu basenga na bon merci te. Oui, merci ezali vraiment important, ezali vraiment important tosenga merci, mais un moko so tolobita tolandaka tosalisa te, tolandaka ba merci wana tosalisa te, tolandaka bato ba reconnaître nga nasalaki boye. Mais là tokende kopesa ntango tokotize mbongo matanga tokotia na matanga, est ce que bebe na esengaka biso merci? Esengaka te. Mais tu cotises à la tout ça la kaka. Et c'est un merci te. Bah tout temps tu vas bénéficier un bon wana kaka. Bah tu vas dans la matanga. Na basom cercueil. Est-ce que là que bimba na cercueil et go senga ke oh merci bosom belinga cercueil à cher bo kundinga na honneur. Non. Et go senga te. Mais imagine ce qui c'est comme mutu wana zaki en vie et que au sali biloko on ba honneur wana so sali on l'air à en vie. A osanga te ko plam so ko zo c'est là merci. Tam so ko sanga te ko zo ko sambela pona yo. Kosenga merci za ndenge ebele na mutu okosalisa o bomona na leta kusu mingi te eza ndenge ebele mutu musa akosenga kanza akosamba akotia kona ba prière na ye chaque jour na reconnaissance na eloko yo salaki pona ye mutu mususo aparto okende akoba toujours bien na yo parce que na reconnaissance ya eloko yo salaki pona ye. Donc kosalisa réalité car osela en échange quelque chose là ngana pesi il faut que ngana na bazongisela nga quelque chose. Non salisa parce que et sengeli to za po eza bolingo ezali salisa po il faut bolingo ezala to salisa po to lingani o to baki la fois passée to lingana le to baki ngo ezali nyoso ndi to bandaki na kati na émission na biso ya l'amour du prochain ndenge to bandaki la fois passée na to lingana lelo ezali to salisana nyoso to bana so to tali ya monso zo kendeka l'amour du prochain. Nous tous les alika na kati ya amour du prochain. Surtout zali ko lobango ezali important na ngai na bino bandiko bozali ko landa ngai toyeba ndenge ni tokoki ko sungana na ba conseil na ndenge ni tokoki ko vanda na kati na société. Tout zali ko lobango kaka te pona bino ezali ko ezali ngapi mo na zali compris na kati. Ngamo pe na zali compris na kati ya masolo na zali ko beta. To salisana, to sungana. Toko sungana ba conseil toko salisa na moninga na kati na besoin en tout cas soki yo yebi pour baninga musubana alinyo sala business moko boye mazo ba tikani na obanda te ta musupa yebo tuno conseil yo yebi likambo na yebi ke intela yebi on a tuna na muye mais ayepa na tuna yo o sa lokwa ku dozo ignorer lokolo yebi no lisolo angote mais yo moko yebi ke na yebi nanga na la pourquoi o kanga motema pardon pourquoi o kanga motema sunga moninga na soki sengeli na ba conseil tam ça na mbongo na ye mais comment ça nzolinga sala azoi bandini na osali la ngote ayi pa no po ayi bitam so yo sala kango ayi bitam so nzela wana yo kende kango ayi ko singa conseil pas non juste un conseil o yebi na yo mais o boy ko sali sande pourquoi bandiko na ngai to fungula mitema na biso to fungula mitema na biso to na oka ka to lobaka mingi ba communauté mais na communauté ngo to landa kana matanga le to ko funga makana ma matanga to funga mapena makamunyo na vie sociale tout ça ça ka tina ma matanga mais na vie sociale to zali ko vivre le muto za en vie a besoin aide aye pa ina aye ko senga ta musu conseil mona likamoko boy yo boko fungula o kangi je lobité na osalisa été lobi alobananga mabe est-ce que bon bandima non c'est totali bon bandeko nanga to salisa te to kozala penza mawa moi peut to avancer na mboko mbapa ya toye to kozala passe pour to fungola jeté tozo kanga mo vraiment surtout fungoli yango zo mona ke mutu nyoso tu esika zali ako se retrouver na kolenga na ye pa na yo na lisungi moko ya conseil et que yo lobi nanga ke mama en tout cas ngape na yebi masolo wana ngape na oki ko sunga yo na moi conseil pourquoi pas na yoka bandeko na ngai na kanisa pona lelo to suki bongo pona posukisa na koloba kaka bandeko tozala motema makasi te to tia bolingo et puis to tia lisungi isalisi to yeba ndenge ni na kosalisa
toyeba ndenge nini ya kosalisa bandeko toyeba ndenge nini ya kosunga baninga na ntango bazali na bomoi na ntango bazali na besoin ya lisalisi tokanga motema te oyo ozali nango okoki kosala ta mosusu conseil asengi epai na yo kokanga motema te eloko nakomaki kotie na suka mpona sukisa émission na biso ya lelo ezali bongo émission na biso lelo ya lelo epesamaki na la grande Karine Bachoko oyo epesami na ezali koleka tous les mardis à partir ya 21h na Wilma TV epai ya Bishop Neb Power bozali kolanda nga tous les mardis à partir à 21h biso na bino tomonani mardi prochain mpona kosukisa na kopesa bana na nga mbote Adeline Nikofo Ephraim Nikofo na Lia Nikofo bandeko nyonso tu napesi bino mbote nalingi bino koleka tokutani mardi prochain à la même heure merci bye bye bandeko na ngai mbote na bino lisusu ezali oyo nazali kosolola mpona Wilma TV mutu nyonso to aza na besoin ya promotion ya bashop na ye to eloko na ye ya business acontacte Wilma TV mpona libanga mpona babusiness nyonso tu okoye epai ya Wilma TV okozwa libanga no ya kitoko ya sur mpe okozwa promotion ya shop na yo kitoko makasi merci beaucoup.